la force du progrès. Merci à Bachel Noyo. On comprendre même naba tokomi ba politicien miné na mo tomi bete na maboko viva viva chaud matin bon courage président Gilles na maboko bon courage président combattant et combattant bonjour. Bonjour. Ici le mot y en a colon Zambé, ou la presse biso pema. Andenga to banaki milulu na biso. Amen. Amen. Comme ici ngo kino na suka. Bon était combattant. Yeba mwana nyonso et pas ya papa na ye. Il fallait mwana uta quelque part. Pour être yé perdon. Bon était combattant. Azo répondre à président monsieur à parlement debout. Oyo bakoya kana nzete babima ba président. Yango mona ga tout moment bazalaka ba très impoli. Oui, parce que lito yo tozolite bango moko soki bavandi na mutema na bango bazo komita balobi ete IDPS ezali ko avancer te. Vrai ou faux? Vrai. Mais bavandi bazo compter na ba individu parce que on a intérêt en bongo. Yango président Gilles alobaki boye. Boye bete à partir entre à terre mercredi, bisogno son abutu, na monsolé. Yaya, nazoye bisabino. Bisogno son toko sala makolombu. Toko benga milimu aba combattant bakufa na champ de bataille. Makoya. Oyo nyonso. Soki bango baza na raison. Biso tozali na raison te. Toko senga na ba combattant nyonso bakufa na champ de bataille. Baoyo bakufa na lutte. Bapona baoyo baoya kozwa. Bon, était combattant. Oui, tout royo, tout ce qui est dans le système qui est combattant. Nazalakana fait la Roger Louma Molobeli à Fachi. Mais n'a qu'à moi qui fait la commis Molobeli à Ogise Kabouya. Roger Louma Molobeli à Fachi. Nazoé tous les combattants. Baoyo Bazali d'esprit à Tisekedi. Nayebi bino à partir à jeudi. Biso na bino na mozole. Toko sala makolombu. Kolata sapate tika sapate na ndako na yo. Toko benga milimu nyonso ya ba combattant. Yango tokende kolelela papa. Banda otika ki biso. Yeba oyo to bengi IDPS c'est comme il passe na passe. Oui. Yaya, nagendaki le plus loin CGE Moko. Azokende kolobete soki na pesi ba président à parlement debout. Alors bien attendez mon akabango wana. Ba musu batanga te bazalaka mayele makasi. Na lito balita. So na pesi ba combattant misala. Boyebete bakoya ko pesa na 10e awate. Il fallait na pesa bato bazali ande o ya parti. Yaya. Mu kwantombolo azali na besoin na place na cité ozali. O salele campagne vrai ou faux? Vrai. Combattant de lutte. Na zoe bisayo. Biso nyonso kolinga mbongo po euta na parti te à cause ya mbongo ngamboko nazali na yango papa oke na cité bazobenga yo président na mbongo ya passe na mbongo yo ya passe combattant na mbongo ya bandeko na biso ya diaspora mikolo ozona na ningi na poto bazo calculer biso mana o diabeti moi to tina biso mbongo ezate farine to komo somba ngona mukolo moko nyonso azotanga o guerre ya Ukraine guerre ya Russie. Yaya, il fallait biso na biso, tosi ma main dans la main, pour l'avancement à partir na biso. Vrai ou faux? Vrai. Yango na yebi sibino. Tozo pesa tout le monde mise en garde. Pesa là. Otinda ki ba militaire na yo lelo. Baye na ba minduki. Toye le la 5e. Tokuti ba militaire là. Ko peta entre nous. Ko pesi ba mo ba ketch. Pour te ba ko enlever biso. Toye bisibino merci. Yo ko enlever biso. To mettre yo maboko. Mona ki pe bango. Yebe teta mozoya. C'est préparé zala moba. Mobali. Toko petana. Tozo peso exemple. Na opposition. Kabila tikala kolonga biso te. Parce que yeba neto bundakao. To misala sacrifice. Oh to bengi pona mboka na biso. Wete mboka na biso ezwa bosomi. IDPS c'est vivant. Viva. Combattant de lutte. Tozo continuer dans l'actualité politique. Awa nazoye bisayo bambu baso. Mazobe. Qui sait le même banda. Yaya. Nazoye bisabino. FARDC na biso azali eloko makasi na est. Eloko makasi. Ebele batuni ngai. Balobi muku antombolo alobaki ete okende kovanda na est. Yaya.
yo yebi politique tozoyebisa bino ezali langage politique oyo mokwantombola alobaki na monoko na ye nakofandisa bino na este po ete aluka le plus moyen guerre oyo ezalaka na SSI la ndenge nazoyebisa yo état de siège eza kofandisa barebele mal à l'aise obe mal à l'aise te ezali présence ya mokwantombola présence ya mokwantombola yaya ozoyebisa yo soki oyebi politique te tala basini di awa boyoki FARDC azali kotia oyo tobengi barebele oyo babande kotia kibonga yo azotia bango mal à l'aise awa bayebisi bino M23 oyo aprofitaki akotaki mokolo biso toza kotala match na biso M23 azangi place ya kolala nyonso wana tokoencourage oyo tobengi armée na biso oyo tobengi FARDC eloko ya makasi apart wana combattant tozobeta sete bayebisi biso na Tanganyika na moma oyo combattant na Tanganyika bayebisi biso na moma oyo na Tanganyika awa balobi groupe ya barebele Tanzanie bamilitaire tanzanien na oyo tobengaka ya Centrafrique yaya tokoloba ete combattant Moïse Katumbi tiapo ya comprendre ete kopi ya minere abuo boyokaka soki Moïse azwaka mbongo atiaka nje soki ekipe gagné bapesa mutu mbongo boye makambo wana esila parceke kopi na bango babanda kolia na ese kobomaka bandeko na biso bobengaka bango bamillionnaire bamilliardaire kopi wana esili azongeli kopi na ye abandakala ya bambisi kopeshaka yango ozomona na bareseau sociaux azolakisa bino oyo tobengi bapoisson ezali kopi na ye akala yango tokoyebisa bakongolais tokosignale na gouverneur oyo ya Tanganyika sécuriser oyo tobengi frontière na yo tosengi état de siège ekota mpe na Tanganyika parce que tomoni suspect epai ya bangunda boyo te combattant ebela bakongolais baotuna ngai par rapport ya présence ya Kagame na Brazzaville yaya nayebisi bino Kagame wele Kagame azolela pourquoi mokwantombolo azali oyo tobengi aigle akangi ye oyo tobengi na singa yaya échange libre yaya nazoyebisa yo yango nazoyebisa yo bakongole balobaki ete mokwantombolo répondre Kagame réponse oyo tobengi fatia répondre Kagame accord oyo bauti kosigné na Nairobi accord wana est bloqué jamais okoki kobundisa moninga te d'ici bientôt ezala na armée moko mix il fallait ya et accompagner même FARDC na biso sur le terrain il ne peut se vivre bolandi Jean-Pierre Mbemba avant de chiter combattant na bona lobate Jean-Pierre Mbemba alobi boy nana kosala campagne ya mokwantombolo na mbandaka combattant d'élite parce que bolandaki Martin Fayoul na bilobaloba na ye azoloba ete na gouvernement oyo bazo corrompre bato makasi yaya Martin Fayoul azali exemple te ye aza le sel mutu na esele époque ya Kabila avant ye mutu azwaka mbongo oyo tobengi ya kimbuta po ete balongola oyo tobengi ada bombole ye atya kimbuta yebe ete nde bazotambola kosala campagne yango jampe mpe balobi pas question nga moko na okite pa na biso na mwende na mbandaka mutu akomeka kojoka mola yango nakoyebisa yo cette fois-ci yo mpe ozali na cité évangéliser et tiens Tshisekedi wa Mulu m'apporte comme les témoins de Jéhovah. Alléluia. Amen. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Bonjour à tous. IDPS viva. Tu continues l'actualité politique. IDPS viva. Kabouya Kabila a créé le corps à distraction. IDPS viva. Pendant le temps qu'il a créé distraction, on a côté Libiso. Mais il y a pas distraction, ils ont créé. Malem conduit yon a di boulou na yo. IDPS viva. Déjà vendu à Boulek. Kuna ba sala distraction. Si kabiso to sala ba kabali ya mabe. Mais kaka distraction yo zobenga wana e komema wana libulu na yo ava ba kabali na yo ya mabe e koma na su. IDPS viva. Tomoni na niveau ya Katanga.
katanga na minute oyo makambu eza mabe idps viva le président de la république Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na niveau ya Nairobi ayebi déjà bato oyo bazokolisa tribalisme na katanga yango asalaki discours moko alobi bien na Dominique Munongo alobi bien na Moïse Katumbi alobi Congo eza ya bakongolais congolais nyonso aza na droit ya kovanda place ya lingi le président de la république a s'imposé na ba propos tribal oyo bazo créer pour na codiviser ba congolais nyonso idps viva mais na kosenga na chef de l'état Fachi Beton ba makambo mususu esengaka discours te makambo mususu esengaka ba action idps viva oyeba ke bakaseye oyo bazoboma bango na katanga eza lokola bazoboma yo chef de l'état parce que yo oza kasaye muke bazoboma bakasaye jusqu'à ce que bakokoma epa na yo idps viva na katanga tomoni même ba journaliste bazoyoka soni te bazoleka bakomi kokolisa un tribal bazoprêcher tribalisme tomoni même na bapoliticien mosusu bazoleka bazoloba katanga obakatanye idps viva katanga obakatanye et puis bazoloba ke toza na posa bakasaye awa te mais nakopesa exemple moko Ngoi Mulunda na kati ya église na ye tango azwatiaki badrapo ya bakatakatanga mais tango bakangaki ye sujet bakatakatanga esilaki idps viva mpona kosilisa tribalisme wana il faut kokanga mutu ya train soki bakangi mutu ya train makambo nyonso ekosila yango tozosenga Moïse Katumbi bakanga ye ande idps viva Dominique Munongo oyo aza d'origine tanzanienne idps viva a utilisé ba propos ya mabe il faut boyeba ke ye aza Eli di Lualaba abimaki député na niveau ya Lualaba tango azoloba ba propos ya mabe wana eza na bato bakomi kodefendre ye bato oyo bazodefendre ye wana bazoleka na batelevizio esengeli bakanga bango vrai ou faux parce que kokotisa un tribal eza eloko moko edivisaka mboka eza eloko moko ememaka na soulèvement populaire yango eza plan oyo Moïse Katumbi azali na yango idps viva na niveau ya biloko wana ezofere avancer biso te soki omoni kozali na argument oke o makambo biso tosala ezali mabe yaka olakisa biso komata bakangaka ye te soki omoni moto akokangisa bato alobi ke nga kutu na kokangisa azali fe na makasi argument ezali idps viva yango siko tozongi na politike tolobi boye bino bato bozofinanse barebele boboma bandeko na biso bato baza bandeko na biki biloko wana te yango tokosenga na mokonzi ya mboka na 2023 bino bato botelema nde bakoponda badepute opesa président de la république nouvelle classe politique oatravaille na badepute wana bino bato bokoboya bango toboyi bapapa wana oya mikolo babota baka po bazala badepi bazala bamini oboyango tozoluka avancement ya mboka po bango bazala posa mboka ya avance te bazala posa kotyaka kaka bakoka jambe mpoke tozala bloke bisika mo tozoloba lelo lobike président osala eloko tete tozodirige congo ezalisama loko na baministre na ye ezali mokonzi ya mboka te totala ye soki azobebisa ye moto kosatake na ye kala mingi te adégage mpo azali inconscient mpe incompétent idps viva ministre ya sport ya transport azali mutu ya Moïse yango tolobi na ye boye Congo ezali ya bakongole Moïse azali étranger monene soki bolingi bokende na Tanzanie na Zambie kote ya ba Moïse pourquoi mwana ya mobali oyo aboti azali député na Zambie tolobi boye toboyi buzoba na mboka toboyi buzoba na Congo na biso totelemi toloba boye makambo nyonso ekobonga pourquoi bato osena moko atongola tia Kabila maboko pourquoi Kabila azali nde commerçant monene azali commerçant monene ye ndenge avandaki wana avandaki mpona bapusa kita nyonso asali azalaki nde kotravaille na ye yango omonaki alobi boye abi bakongole bakosala tokosala eloko mpo eza likambo ya mabele eza likambo ya mabele idps viva moto akosa bino te tokolonga Merci.
IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Voici toi! Voici toi! Voici toi! Voyez, ils sont Augustin Kabouya Boy. Dans 2006, Etienne Tshisekedi de Moulumba, à l'Obaki na 1+4, tout ça. Tout ça. Le Gilles Kaloubi, à l'Obina Augustin Kabouya, tout ça. Président Nyos, ya Changu, Sima Gilles Kaloubi. Tout s'arrête, vous avez bagné sa boue. Ngai Issa Kabouya, Ngai Moutou. Va présent Changu, au bazo take Ngai Baye Barake, il dépense ses alliés à recours. Goku Fagara Foya IDPS viva! Mukwantombolobe! Subwabilumube! Muamaibe! Fati asali diplomatie, mais Gilles Kaloubi akangi Kabouya Kachande! Viva! IDPS viva! Gilles Kaloubi akangi Kabouya Kachande! Muzungu ezuyande! Bofinga bisote ezali likambo ya maki! IDPS batu bakufela ya ngwebe! Etikali pe biso! 3 minutes. IDPS viva! IDPS viva! Mwana mama! Mambu maso! Bisibino politique comme elle est! Na panza! Na pasola! Na ya kopesa rapport tona kota directement na informa! IDPS viva! Alors rapport déjà pour Idaji la PSI, na la kopesa lobby mais ok directement na information! Puis état minute exact. IDPS viva! Combattant, il faut y avoir chef de l'État qui depuis dimanche. Mais ils ont préparé voyage il y a grand Équateur. Mais signature, il y a signé qui na Kenya wana na ebisu ezalaki opesi mbongo abo. Yango moni après qu'on signe signature wana bayambali na président ya Kenya babeti mbote ya baya. IDPS viva! Ebi vote wana ngelo ba campagne na bango na maye. Ebisu mukolo fatia signaki eza premier jour Kagame alala ki na mbetu na pantalon sa kolongola basu. Makanise comme l'IDPS viva! M23 ezongite. Or babula ki fatia kokwea na mutambu na ba. Soko landi M23 zo revendiquer de eloko ya makasi ya liboso na koro Kabila basinyaka na 2013. IDPS viva! Et donc M23 il faut azwa sécurité ya Est Mobimba Kabila ndimaka ya. Deuxième, M23 azo senga intégration na bango na société na armée. Or M23 nde bazabongo bazabarwa. Pourquoi bakomi kosenga kaka intégration esalama na minute parce que bamoni ka élection il faut ezoya pembe. Or Kagame na chaque fois élection eyaka il faut aza na ba député na ba gouverneur ba wa. Po ba pesa ka ba information. Conseil kaka tomei kaka kondima accord wana. Robosa na te Kabila déjà a commis ça M23 na parti politique. Basa ba rebelle basa pe parti politique. Une fois kaka ke bandimi ba kota ba parti politique na ba bimi ba député. Député sénateur tu ko se retrouver 25 Rwandais comme ba sénat. Merci TVB. Mwana mama. Mambu maso. Okotuna ngu. Okotuna même akolela. Nazana zotelema ministre travail oyoki avant hier basali réunion na ba travail na bendien na sepeli na PCA ya OCC na kata Congo central abengi na bimbata kilem na kutani na directeur général moko boye ya OCC ayebisi nga ya tuni bendien biloko so kote bele boye mais poni biloko ezoma yoka endio na ayebisi ba tuna ba ministre na bino. Vous comprenez? Et il y a un ministre et un ministre concernant le ministre du Travail. Donc, on va cabaner surtout les autres salles, mais il faut compte à vraiment. Mais pas tout le monde a un ministre et un ministre mort. Non, on a des démission plus vite que possible. Le ministre du Travail à sa ligne. Le ministre qui te l'a dit qu'à Batouana, il y a pas en 2023, majorité qui a un peuple autour de moi. Il y a un ministre qui a sa confiance, il y a un collègue. Le peuple congolais avec moi. Cité à ma casse de l'éducation dans ma boucoumesse, dans ma gouverneur, on va ça s'y place. Il y a un autre lobby, dans ma boucoumesse, dans ma gouverneur, on ne peut pas s'aligner. Il y a un autre lobby qui est du sud, quand il y a lui, Moukouato, on l'a fait, on l'a mis. C'est un lobby pour la Merci beaucoup. Merci.
bao nyonso balobaki bazosoutenir biso journée ya suka eza lelo yaka na cotisation na yo yaka na fond na yo parce que lobi tozokabola invitation États-Unis Californie Qatar badepute nyonso baministre bato nyonso bafondateur tozozela bafond na bino lelo po tozokota siko na sani toyeba ki bloko ki bloko dada po permettre biso tozosalaka carnaval awa bozwi kaka couloir cecile mokei me tintu na bino ezali Arisa tira a téléphone gabo, a pas tout na batumbo. Ma weche. Ya no la risque. Après on obtient un bon usage. Pas de précipitation. Pas de précipitation. Mon chelou moi dit nous hôtel là il faut le mot que ça ma dossier. Maria, Katala Massa, tout tambola maleme, pas de précipitation. FARDC na biso bakangaka ete baka na niveau ya Ituri IDPS viva FARDC abomi 7 miliciens Codeco IDPS viva l'état de siège mabo et puis na niveau ya Rutshuru IDPS viva FARDC a détruit bastion nyonso ya ba M23 IDPS viva après avoir détruit bastion nyonso wana baya kotala ba rebelle mingi bakufaki wana baza na morphologie rwandais bango nyonso baza ba rwandais IDPS viva on comprendre que insécurité à est ezalaki manipulé par Kagame la minute ya komi kolela le président de la République alobi yango na Nairobi clairement alobi yo Kagame soki oza na posa o exploiter ba richesse na biso il faut kota na porte et puis tango kokota il faut ganyaga mais soki olingo la kisanga ke yo oza na force toko attaquer ba rebelle na bino nyonso ba kosilande ebane ba M23 bango yo ba komo senga cesser le feu ba M23 ba komo kosenga dialogue IDPS viva on comprendre que Fachi Beton Azabe merci beaucoup Yo
bakoliti balela lokola meme Gilles Kalumbi azobeta lokola bombe Shekobe azobeta lokola kake Papa Christian Bazo Bangaye
Kabi. Pour travailler na bato Kabi mais pour boma IDPS. On niveau minimum comme boma IDPS. Voilà. IDPS viva. On travaille na bango mais bon ande maye. Bango ka Israël diongo alobaki boy. Etienne Tshisekedi a fait bango politique mais diplomatie bombelaki mwana. Kali fachi béton. Abo bête bango diplomatie moko ko sakana. Au moins la fin de otali kamne au moins mais retour na ngo moni bato bakotisa IDPS viva. Toi bangi sayote. Ezali problème ya sokole. Ezali problème à sauver l'IDPS. La bandaki politique na ngezaki na thème ya sauver le Congo. Mais yo zolo balelo lobi ke ba sauver IDPS que pour. IDPS ezali pyramide renversée, état d'esprit. Ezali galero na kwata. IDPS viva. Togo igalelo. Kobongisa IDPS na bitumba ya ba enlèvement na ba injure te. Injure ezali arme de faible. Arme à faible. Oui, avancer argument na tout ça là de. Yebi sango lobi ke awa ezali bongo te ezali bona ko betelo mabo. Fika ko finga ko tina batu ba lever ba. Ngaku tu bisiko na ko na. Il est best viva. Ozali kaka awa. C'est problème à Congo. C'est problème à individu. Amen. Alobi bo sauvant l'IDPS. Qui bloque, hein? Alors, qui insulte les autres.